Dans la chambre. Nkem. Monsieur. Et ça n'est loco moko complètement irrésistible pas nayo. Mais vérité c'est que na tika na koye bate sur les animaux. Tant que nous pouvons imaginer encore. Té. Et ça wana. Et ça juste wana. Ya rufana. Il y a par rapport à ce que vous avez dans la benne. Vous avez fait ça? Oui. Vous avez fait ça? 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 Oui, donc au Kenya, la plage, puis au Tambo, la biscamisi. Oh, t'es, et l'homme a bon et t'as un sale matin. Osa sûr que Zoé bisangai vérité. Est-ce que Nana a raison en quoi ça? Ok, au Kenya, au Kenya. Chérie, Fanda, voilà, s'il te plaît. Osa les sous bébé, n'est-ce pas? Naza peko côté, n'est-ce pas? Bien. Et c'est elle qui a expliqué au nion ce autre ça en ainsi qu'à autre. Nakosi? Madame, ce qui est en Zali, Penza, de Kakangana au Kanisa. Alors, Nako décevoir yo. Ponanine, ce est Nako Tuna. Et ça pour Nazana vierge. P. Nazana nous prête tes pour nos bébés sans moi. Maman, elle a connu une épreuve et que choqué yo. Casse single yo ça m'a casse. Na lingine ba soko za prête ko yoko na ngine ba sayo. Na zo yoka. Eza popo a inkem. Na lingine mona ba parana e lobby. O mona ba ngopona nini? Na ko m'intéresser trop na moi siwana. Nini? Oui, maman. Azana âge ni. Azana 22 ans. Bah c'est bien namboula ni wana bazaka déjà ba maman. Pourquoi ni yo moko solo li nete. A yebite ke ngana azana posa na ye. Ndenge nini yoko iko mibimisa na libota ya mwana mwasi. Kasi osoli na unaye mokote. Na banzi ya kusipla nina yungo. Ebongo pone Elizabeth.
Merci Mokonzi. Batrabiso balobaka. Oh, il va zoni à ma casse. Azana bon moi. Ezaboui. Kouya na biso awa. Ezala isengo. Amen. Masanga oyo. Ela kisi boye. Mwana mobali oyo. Lokola tu ebi biso nyonso. Azali boko ya libota oyo. Banda kala. Kouya na biso awa. Ezali pona kubungisa relation. Kati na ye na famille na yo. Au lieu aux joyeux locaux la camarade et bon dieu mon aïe la bokino et moi non à moi si le coup la moi si naïe moi n'a mon salaté alam n'a ou est allé boukoko et goza penza malam toyo kanam moi n'a biso à moi si ce qui est paix à ce pelé na yango mais kasi le coup la bangonio se mi balé ba fande et si kamoko ni n'a ou penza toko loba. Na yongo eza penza malamu. Loko wa mwana biso. Ako misika wa mwasi. Toza na isengo. Doke tika to sepela. Ma. Ya kana maninga na opoboli ya makasu. Na toyambi binyo. Toyambiyo. Toyambiyo. Na inayambi binyo. Mboye malamu. Bote na bino mpaka o. Malamu. Ya solo. Eko kozala likamba ko kamwe pa batu mingi. Kasi, bino nyoso boyebi. Ezane loko moko te. Oyo nzambe, achaka na nzela ya moto pe moto atika ngwe leka. Tango mwana na ngai kikoyebi sangai. Eta mone loko moko. Lo lenge ya mwasi moko. Mwana na yo mwasi bo limbisi, mwana na biso. Na vanda ki lisusu te. Na senga ki etwe na lombangu peto bongisa. Makambu na kata libota o. Na pesi bino merci, pona nyoso. Merci. Malamu. Malamu. Merci. Jésus-Christ. Oui, Yaya. Salut Ben. Obili, salut. Oui, bien sûr. Ndengo komona. Bien sûr, ngana monyango. Na komona zaka yo mutu moko lingo bongisa ye pe bonwa ni nyoka. Ben na comprendre te? Pe yo. Na kondi ma penza ke yo o. Yaya na. Kangam no kona yo. Na lui siko kota na katipe kangi sa bilamba no nyoso na zo zong sepa pa para na yo. Ben s'il te plaît, kiti sa motema. Na koye ko explique, peto koye ko trouve solution. Ko meka ko pe kisangate. Yo siko ozo se la nini. Na lui kota pe kangi sa bilamba no nyoso. Pingaye na lobi no. Na lembi buzo ba o nyoso. Ben s'il te plaît. Ozo yananga dote. Na préféré awa. Et si quand nous apprenons que l'amba boue, hein? Oh, maman n'a pas l'accent. Tant que Benson a dit que l'amba, n'a pas été que l'on a dit que l'on a boue. Merci, Mingi, oncle. Merci. Oebi, quand on a le bac, on a dit que l'on a penza. Merci, oncle. Continuez, Kabongo. Merci.
kokota na ma bureau brutalement. Eza vraiment ezaleli. Ya bato bazalara gentilité. Bon mango po na yo. Soki bitumbe bimi na kata match. Ba règle pe échanger ka. Alors, au télémile bosso ba plan nga po baby si yango nyonso. Ndenge nini yango penza na sali yango? Nga na pesa comme intention nga te po na fille wana ikem. Ba intention nini yango? Nga ne sa côté que sengela ya ko mama sina nga penza libala. Te, o ebisa nga te? Siko yo okosinga. Osaka mutali bosso o ba ko lo ba buso ba po na mwasi wana. Bonico Ben. En fait, tika to bosso na ba détail wana nyonso. Et ça l'est clair que vous avez qui n'a eu l'eau comme ça n'a été pour n'a eu la côté vierge. Yo, on l'a la qui n'a eu. Mais Ben, ni yo, on l'a la qui n'a eu. Monsieur, on est comme ça, Ben. On ne fait la qui s'y n'a eu. Moi, je me bats les open, ça y est, et l'eau comme tu y es, mon n'a eu. À quoi foutre ma soumine, wap. N'a ma pata. T'es n'a eu à tes l'eau comme mon TP, y est bien. Moi, ça l'a eu à peine à proposer. Le rôle à ma boko n'a eu qu'on a, s'il te plaît. Yo! Yo! Mon continent a zamou yibi! A zap zamou yibi! A zap zamou yibi! A zamou yibi mon comme nene! N'aie pas été que Ben a rogaï koza penza tina teboué! Monsieur, problème est un nini! Bimal bana! Désolé monsieur! Bonjour. Lisa. Nazali Soso, nabolingo na ote. Ezaki faute nanga. Natika ki innocent soso batu liboso ya mbwa. Soki soso ali amitoko condamné été. Pardon limbisa. Ki komi tumisate eza malamu. Siko ke kan se bloko na opeto zo ngandako. Soki to komi na ndako. Ngai siko yo na ko peso nyoso ngana la kakyo yambo ete na kena buja. Nini yango penza ozo lingo sala? Benson, okanisi penza oza mayele. Hein? Yoka eza boinde. Ozo lunga na nako kaka sikoyo. Na lumbangu penza bongo te. Po ekosenga na yobo mangana oliboso. Nako sala yango penza malamu soki yo tantenga. Bena on sala on deja. Yaya pardon. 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 Nazo kende na yo. Ah, kende sika mongote. Yeah, pardon. Sika nga na vanda, pardon. Nako tike te ya aswa yo. Non, mi tungisa te, yaya. Est-ce que yo ki yango malamu? Oyoki? Je suis comme ça, madame, ok? Désolé pour la langue. Thank you.
Yaya, nazawa. Ngai na na mema kyo na sika oyo. Po penza oza ba swenyoso. Oza penza gentil. O comprend ngo. Docteur Alobi ke yo obima awa da 48 heures. Na poso zonga ndako. Nande nazo yoka. Kolobe su bongote. Yaya. Promettre ngai ki okotika ngana zalanga mokote timuko na obika. Na promettre yo. Merci mingi. Eza malamu. Sikoyo, zonga na pongi. Oza na posa nango. Bride nzimi yo otikala nae. Ako luka otongu yo zonga musala. Ndenge na lobaki. Nako kene na buja po na un mois. Après kuna na kokene directement na village po na osa moins 3 jours. Après nde na zonga awa. Na ozanga o yaya. Na kozanga pe. Yako vanda awa. Salamon marché. Pesoma biloko oyo eko sepelisa yo penza. Merci Mingi. Butu o leki na zwaki ngonga penza ya kokanisa makasi pona yo. O kanisa makasi pona ngai. Tika na ebisa yo. Nazana kado moko surprise. Yako pesa otongo na zonga na Abuja. Ya solo. ya solo. Nako zelate. Inake nai. Kasi, esenge to salengo. Eza kake... Okozo yango kalamingi te. Kotuni ngai na kuhibisa yo otika mwana mwasi wana akende. Pona nini zolo bandengu wana? Oebi Bright, nyoto za foti na yo. Ndenge nini? Bright, esko bosa ni kinazalaka wana mkwela liboso oyo Ben, abanda kuhibisa obate la mwana mwasi wana pona ye. Alo? Mesi emuna naka deja mkulo wana. Ngana yo to komponee deja keba umi bale basaki na bolingo. Menatuna kie? Aibisenga lo mountain. Pena tuni mwa mwasi, aibisenga la même chose. Na ibiso en tant que ba master. Et senga ko sona mwa mwasi wana te. Motu oyo yo singele ko sona na isa la ki ben. Mais ben na zaki ne wana te. Akenda ki village. Alors le kola na s'intéresse ki na ye. Na tuni ye. Ako ka epe ko kosa yo. Na confirma ki ki abana ko kosa te. Tant on a découvert ki kazaki non vierge. Bright. Nyoso wana, ezaki ba preuve pour comprendre que Ben azaki na posa au salaire mabete. Nazaki na idete hein. Soki yo tuni ngai na kuhibisa yo na makambo nyoso, eza malamu yo okende ko s'excuser. Po na zwi mwa si o ya ndo kokolinga te. Bright. Ah boniko maska. Na kutani na mwasi, pe na zana posa au garden. Oh, pensez au commissariat. Nin. Lika mon Nin.
ndenge kusha nanga laksa ko linganga te ndenge nini pensa okoiko kanisa makambu ya boy okoma kusha nanga kabutu nyonso banda mkolo na peso virginité nanga ye siko problème ezani so na kotuna ezali sumu na miso nzambi. Oh Jésus Christ, wana euti wapi? Nande to komiti na niveau. Yango esali kuna kanza bongo. Ah, ezane boy. Très bien. To komona ba boti na yo na weekend oyo. Hmm? Na ngina la kisa bolingo oyo na zana ngo. Mais pour nous coucher, il y a moins causé la penza, si na simali bala. On s'est peigné. Et les camusus, au kobana koke de nangai na bureau. Ok? Mikolonions. Ada, Lala. On ne peut pas dire que c'est un peu plus de temps. On ne peut pas dire que c'est un peu plus de temps. On ne peut pas dire que c'est un peu plus de temps. On ne peut pas dire que c'est un peu plus de temps. On ne peut pas dire que c'est un peu plus de temps. On ne peut pas dire que c'est normal. On ne peut pas dire que c'est un peu plus de temps. On ne peut pas dire que c'est un peu plus de temps. On ne peut pas dire que c'est un peu plus de temps. On ne peut pas dire que c'est un peu plus de temps. On ne peut pas dire que c'est un peu plus de temps. Je suis venu à la maison. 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 Tala, je suis venu à la maison. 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 Pengai n'a qu'on réclamé Oezali Angai. Et le connu n'a pas besoin de réclamer Kézali Ayo. Et Zakana Moukoul Oyo Kansake, camarade Nayo, Abanako Bimana, moi Sinayo. Et Salonéni. T'as un moussou, Lelo Yamouza n'a sens de Ponayo. Exactement. Mais Moukoul Ezali est comme un sens. Moukoul on a bandé au comprendre que mère Aminayo. Alalaka un jour n'a moi Sinayo. Pé moi Sinayo a bon fait qui m'a séka panaye. Bright Azal Sousou Mouninga n'a naté. Gorian Colombere, na ko limbi sa ete. Ngonga eko kiko biki sa tote. Epa na yo yeba peke izaka njemi. Jamais. Jamais. Mukolo ezali obi malibanda mboka. Pe Bright awayana ndaku na wopeko lala na mwasina yo. Na bwa kisi Bright. Kobo sana te. Kobo sana ngote. Hey! Devele we nyo wa. Bright. Bright. Nebi paso zoka. Zala kalme. Zala kalme koleka. Monsieur, n'ayez pas la instruction. Right. Ozo, ozo tika iloko opesa e finga ngai. Blessing. Charité aza secrétaire ngai. Pétan na pesa ba instruction. Azalaka obligé ya ko salela ngokaka ndenge na lobi. Yango ni na bandeka ko sala. Eza malam. Charité. Juste bima libanda pe kanga porte en sima na yo. Oui monsieur. Eh, Bright. Nalingi soba ya sont o a bima na bureau. Comme ka kolobali sous soba ndenga te blessé. Madame nazo pesa yo 5 minutes o ebisa ngai po na nini okoti na bureau na ngai. 5 minutes. Bright. Il y a des gens qui sont en train de se faire. Blessing,
okosili sa 5 minutes na pesi yo. Yeba kengonga ezali ko lika. Na yo kengo. Eza ya solo ke yo o. Oche lounin. Yo pe bima li manda shikol. Est-ce que ozali boma? Ah, yara, yara chien. Nini? Blessing. Dans le bac 5 minutes. Et les kissikans. Alors, porte est ouverte. Hé, Zélanan. Hé, Bright. Et ça, Capone, il est là. Où est-ce que tu es là? Où est-ce que tu es là? Où est-ce que tu es là? Où est-ce que tu information na yo. Nkem Oyo, Aza fiancé na ngai. Est-ce qu'il est vraiment Aza adorable été? Bright! Blessing. T'as la porte. T'es aussi sérieux. On peut quitter le bois quand il y a une capote dans le corps. En tout cas, trop, c'est trop. Oh, tiens, hey, right. Hey, on peut mis. Merci, Nandengo Kotaki, dans le moment où c'est Ngeli. Azanani. Bon, en fait, oh yo remplacé na mouté manangai. Azaki sûr te kokutanga awa. Tika ngai na régler yango. C'est qui sanga ma mouké. Ok, ok. Ben, ça la choix. Moi, ça ndumba. Eh, c'est important pour nous ouvrir la souci à moi si nous en andago. Est-ce qu'on nous a soumanga? Nin. Tika au côté, moi si nous en andago, ma kata ma solo ol. Ben. Mais je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Madame, je suis un peu et vous avez un problème de temps. Merci. Je vais insister sur la choix. Pour nous, je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu moi, si Nini yo ebi kaza ka ndumbate. Inke maza ndumbate. Ben. Kaka na ngonga moke oyo zala kite. Ya kena yko mi tika epa mobali mosusu. Tika babu soba nwana. Limbisa ngai. Limbisa ngai. Esaka la même fille. Ah, y a qui côté le maliboso à Bright. Peu Bright a le but qu'il y ait des fiancés na yé. Blessing. Ah. Pardon, il faut encore que vous s'en occupez. Bah je. Est-ce que vous trouvez que ça canne pas dans ma cambo sérieux le collègue boy? Ah. Fini mon coup on a linga qui n'a bon ma poire banane qu'on séduire Benson. Benson, t'es Bright. Ah. Naïba qui dit? Ni n'angoi zo le cana. Yoka, on mi bali, et singeli teko laila bonga ka misu yako kangama. So ki na mona ki ona linga na ngai kaka na boma ye. Me, na zon zima yango te. Nini mi bali ba luka ka ipa basi o ba uta na bango village. O tu na ndenga yi. Ba basi yango. Mi bali ba linga ka biloko esa la salite. Apo sa wako leka na oya biso oyo, eh? Komi tungu sa te. Ha! Ok, osa nyango sikoyo. Bitumba. Oiza Saint-Esprit, tanana sima na yo, nzela mobimba. Merci Mingye. Mais, Lizzy, nazo, demo yango na omonate. Demo zo omonate loko la, osa zemi.
Bitumba et Cécile. Ah, c'est pas ma copine. Talayo. Hein? C'est tout célébré. Madame White. Oye, bien, on soutient le papa Bongo. Hein? Oh, longi na yo ma copine. Ndenge ça peut trop laxa bango. Naza confi. Et ça les cara sans amis ça. Elenge mobali moko na kombo ya Benson. Mon village amantu. Aki a pena masanga. Kaka pona koluka. Loboko ya mwana biso nkem. Beton di makiango. Na ebi. Oyebi. Donc oyebi. Kasi poani oyé na masanga msusu. Koluka ka loboko ya nkem moko. Pona kobala. Soki na kotuna. Olimbo kate biteni mibale. Eza bongute, papa. Omoni, soko tali mwana, azali kolela, pe azali kotala. Eni koloba, papa to mama na ye azali wana. Exactement. Ndeko nanga oyo, alobela kinga lika moko. Mwana no ya mwasi nkeni, andimaki kobala ye. Lukula ninge zalaka, esengela kiliboso, toya komona yo. Lokola nkem ye penza de kolo likam. Yango na desida kina ya na ye. Onde kwe. Oyebi ke naza moto ya liloba. Oui. Eske kosanza pa mpamba. Eza ezale ya moto aza malamu. Te penza te. Penza te. Yango ne penzo zoti nangana sala sikao. Na nzimela ki mutali boso. Na koyiko nzimela te mutami bale. Sanke namo na mutali boso. Na katamboka oyo. Likambo nzima miso ki mokete. Ata so ki tosali ndenge nini. Naboye, bozo nga na masanga na bino. So ki namoni Benson, pe na yo ki ye. Pe namoni rezo malamu ya kosala ngo, toko bengana. Ezaka bongo, leo mso sale zate. Nazo comprendre te. Nebite. Namonika mwasi mo kitoko abongi na ngai penza. Apo mongonga yakongo beti na masolo bala mbali msusu. Nengo bosana. Makambo mingi obiso to salaka. Ezalaka pe mabongisi ya Nzambe te. Tika inke makende. Luka msusu. De ningana oyeba. Mwana ngai. So kikaka yoko linga. Nako lukelo mwa sekitoko. Oyo ko sepela ne penza makasi. Ako pesa yue sengo. Merci mama. Nalinga kayo. Nalinga kayo pe. Nzambe vraiment ebike soki na yeba ki. Kezaye ki kola mwa mwa sko. Right. Mais ça va ta deuxième chance. Oh kalam noko. Au salaire de la chance à l'Iboso. Mais tu sais combien de fois, au couvain, il m'a tout. Combien de fois, il faut que je ne me dise déjà à moi, si on veut comprendre, on a des gens qui sont là, et ça, c'est le cas, il y a des gens qui sont là. Je ne sais pas si je suis là, je suis là, je suis là. Yoga, si tu es là, tu es là, et si tu entres, tu es là. Je ne sais pas si tu es là. Bright. Et ça pour la raison où on a invité que pour traiter ma kambouli banda. Maman, je risque de finir en train de me faire un peu de temps, je vais me faire un peu de temps, je vais me faire un peu de temps. Je vais comprendre que c'est un peu de temps. Maman, vraiment, c'est un peu de temps. Je vais me faire un peu de temps. Je vais me faire un Sonny. Ma, je suis compris de l'unis à Malam de la Bright. Ma, je suis compris de Malam, et c'est le cas où il y a l'ingé. Mais ce que je veux dire, c'est que je suis na Zemi. Olobi ko na Zemi. Je suis moi na libum nangai.
même kobangate kobangate ok boy daza mwana na ngai pe na yebi ndenge nini ya kosolwa na ye esili. Tantine, et si li maman est bien sûr qu'elle est solo là, naïe, n'assure qu'au yo que la maman. Y a tout côté nanda ku pardon, pardon. Y a tout côté. Je suis là. Mbote ben. Siko yokangai. Totika kozala te. Tokozala kapete. Zalali bande abo monanga. Kozonga isuswate. Pono salomabe. Maxwell. Monsieur. Yaka. Ben, pono zoselangai bongo. Est-ce que yo yabine balongo ke loko? Allez, loko mama sol busonanga. OK. Tako simangaite. Kosimangaite. Bel po no sala ngai bongo, bel po no sanga bongo. Koso singa ya pisa ngali banda. Bel kosi ya boi ke ben pardon. Ben. Ben. Iman. Toke. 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 Ay. Toke liban. Jésus-Christ. Jésus-Christ. Ongoloba, laissez à sali on yonso. Mais nandou ka ko atteindre journée mobimba. Batterie nanga za ki déchargé. Na kanisa ko ko ma déjà nda ko avant 14h. Nga na travailler malam te lelo. Bien. Dieu merci parce que na mémé na hôpital attend. Sinon nga yo ko ta penza e bembea. Non bena lesi. Honnêtement, on a évité. Et que ça pense à madame Toto Nana. Problème ni nango ezana basi. Ce qui na zui noko c'est loko moko regretant fini mobimba. Oh bonico. Essayez lité yo bundisa mwasi na yo kaka likolo ya makambo. Azali mwasi na ngai te. Mutu nyoso akosa buzoba boy akosa ndi mwasi na ngai kutu te. Wane sili. Oh master tala Esili na besili. Wane sili. Oh master. Esili. Ozoma te kozo sala mabe, hein? Donc oh ya sali ezali normal malamu. Hein? Mais Lissi a sa fiancée na yo. Quel mazaka ka mwana musala? Siko nini? Siko yo lingi nini? Oroi ko compromettre relation non fiancé te po a soani na mwana musala na yo. Obi relation ezo primer liboso. Yon fait inde etina sa buso baona. Yebisanga. Tang musu sa zo protéger territoire na ye. Azana territoire ya ko protéger lissu sou te. Eza lissu sou te. Oh, malam, na ko senga na yo o mona ngona lolenge mususu. Si kala a pe bate la ye. Nana ozonga er mobe pono lala na butu. Olingi penzo lo bako ko lala na butu. Ko pek sa ankutu te. Ben, tala, yebisa ngay. Eske zan li kambu moko na kasi na yo, na mwa na musala na yo? Mm-hmm.
Excusez, monsieur. Eh. Monsieur, pardon, je compte bon au pessinga au lek ici. Oh. Merci, Ming, Naza Penta reconnaissant. Merci, monsieur. Ah. Comment nous nani? Comment nous avons Gloria? Comment nous avons famille au bagou, monsieur? Je s'appelle Penta Makasi. Merci. Oza moi Simon Rokitoko. Merci. Obanda kosala banango nganini. Moi ba moi ebele leki. Naza kaka atiba ko engager ngai. Madame, carte nanga ngoyo. OK, merci. Benganga. To poser le mot pensa ensemble. Madame. Na sebe pensa makasi. Merci. Merci. Kobana kosala kama la. OK, bonne journée. Oh, eh, Nazaliawa. Est-ce que nous sommes malam? Elle est une salawana. Et Zandeye? Oui, maman, et ça y est, oh, laisse-moi nous kintoki. Karam Noro. Moi, Nangaï. N'aiguine le gondi, maman, ma slo cola, oyo. Aveugle, penza misuna yo. Aveugle, n'aï. N'aï, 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 right, dans un zem il y a 3 mois. Ozali Boma. Nkem? Nkem? Talama kambo luki. Et c'est que nous sommes moi si wana. Zongi sa en noki. Moi si na yo tika la awa. Mama, tika na kotino bloko no na kata. Zo sa ki wana. Allez, ndakuno yango wana. Asala oya muni ko sa etalinga ite. Nkem. Nkem. Moi, c'est un peu. Bright. Bonjour, maman. Bonjour, moi, Nangaï. Qu'est-ce que c'est un peu? À cause de la chambre, je vais visiter. Tu es là qui est ensemble. Je vais te mettre à un peu. À ça, va bien. Donc, il y a un peu. Je vais te mettre Bright. Naza mama na yo. Benga naza mwana na upona bolingwa nzambe. Na yebini naza malamu upona yo.
Naza bien. Pardon, comment est Benson? Azawana mais essayez-le de la mukena ebisaye. Ok. Olimbisi. Monsieur. Oui. Nkem a la porte. Allo bien linga monayo. Nkem. Oui, monsieur. Yebisaya. Bien, monsieur. Allo bien au coquille koya. Merci. Oh, comme tu es un homme, tu yo. Bonjour Yaya. Kem? Oui Yaya. Osa ni nangonga ol. Mabe ye Yaya. Ye abetio? Te. Sigonin. Nang nazunga pa ba parents nangay. Pona nini? Naza na zemi ya 2 mois. Eza malamu. Eza ka umo sa zwaka, soka mi pesi gratuitement. Epa mubali. Malamu, me yon koza problem ten? Pino mi bale boko bala na... Kanga mutema po sengibo landa processus. Ozo comprendre te yaya. Ok. Faire comprendre nga siko. Eza mama nena mwasine, nde baya ki kuna lobi nandako. Maman est moi sinaye. Eh ya ya. De la lobaki. Ya ya pardon. Na kofana no awa avana zonga kuna na mboka. Comment na nyoso o leki? Eza demande moko penza difficile. Pardon, Yaya, pardon à Bondelio. Nane si ga moussouté on a koukende.
baboti na baby koza na zeli. Te. Inkem. Pona nini? Omoni pona nini na kenako mo na ba para nao. Eh? Pona nini yo okoki kozwa zemi? Ya mobali oyo baboti na okutu baby te. Malamo. Nakotika ovanda tina yebani yango ezoleka. Merci Aya. Gen na chambre na yo. Pasteur. Oh, bon tende ko langa mo si Vanda. Merci. Pasteur na naipo na service ya divinité. Na salongo penza po sa. On est allioté de konanga blessing. Dimela Nzambe. Pe akosala nyonso. Kasi pasteur yango de kozo na yeliawa. Nda kudanga iza na moto. Iza na ba trouble mo kuso le kana kune ko bebisa le bala na ngai. Osolola kina nzame na losambo? Na sala kiango. Deko mwa si blessing. Bozui e determina ka succès. E singilte yo olemba na losambo. Tika to sambela. Nzambe papa na biso to bonde liyo. Songande ko o. O nzame to bele li kombo na o. Deko moi si blessing. Est-ce que yo ozali kondima mese bride okuma? Lokola mobali oya bomo inayo, oyo okolinga kae kaka. Na ba maladie pe ba souffrance. Est-ce que kozala wana kaka pona ye? Loba. Nandimi. Komo tata pe ya mwana pe ili mosanto. Amen. Monsieur Bride Okuma, est-ce que yo ondimi madame Blessing Hassan? Lokola mwasa bolungo ya bomo inayo, oyo ko bate la poko lengela. Ye na ba maladie pe souffrance, ke koza la kaka wana pona ye? Oui, nandimi. Yo nde bolingo nangai. Moi si na mobile et comme ngonga square ko pesa na bi point point. Blessing. Er église est coquille.
Et ça qui est Ndoto? Ndoto Nini? Eh maman, na bala na kina bright na église. Ezali Ndoto te, ezali de vision. Maman no sambela. Oh, tika boto kena no église. Ok. Tika kena no église. Zamba poni o salelae. Eh, Bride, oso benga nga pona nini? Le banyo so lingi men lo mao. So ki yeskwa abungi nga psiko nga nasani? Eske yen saka mwasi na yomoko te, azaka yomoko? Tala, luka epe zong se na kasa ndaku nao, ko benga isu nga ite. Oh, oh chérie. Oye, oye. Ah, lelo ye avant boy. Atika. Comme ga goûte. Bride. Wana za mo sa semi. Mama. Ego za malam kuto alongo la bata wana za libumu nae. O buso ba nini boy. Blessing. Ma... Si vous avez la vérité, pour ceux qui ont découvert Rango, vous avez un sengonayote. Blessing. Ma... Est-ce que vous avez un gars qui a papa et un mémé? Ah ah, maman. Moi, si mon nom est responsable, je ne sais pas si vous avez un. Depuis que j'ai eu un peu de mal, je suis en train de me faire un peu de mal. Maman, je suis en train de me faire un. Zana kimia. Ok. Zana kimia. Yakananda kunangai kaka sikoyo. Yaya. Né le blou non lia. Si quoi tu? Tu as un angle touché. Tikangai. Bright. Oui Ben. Vanda. Na benga kiu apo na confirme soki blessing azana zemi na yo pe azovana na ndaku naona mama na yo ezapo na yango yango ndo bengani inkem. Est-ce que kondime lokwa ndengo wana? Est-ce que blessing azana zemi na yo ndenge ni mpenza? Est-ce que nga za molimo mosanto siko ndeni siko nga pe na koyeba ndenge ni na tikala ko sima mama mwa zana te sa fait 9 mois. Oye bindenge basi ya bandumba oyo basala kama kamna bangoka kapo bakanga mana na mibali. Est-ce que asulu ya zanzemi? Pengana koye bango ndenge nini? Oh. Chérie.
La nanga tozo ngandako. Jamais. S'il te plaît. Esengeli ozo ngandako na yo. Tala. Ozo pesa ndoki wana. Occasion ko boto ndako na yo. Et bon maman nao. Maman zolanda na yeka kamakambo oyo blessing azo ebisaye. Aibisi ki azana zemi na ngai. Bien sûr que ça le coûte. Et c'est le zonga nanda kuna yo. Peo gagne motema mama bokilo na yo na kolamba na yo pena bizale na malamu. Ben, naza désolé. Otika la te koya tout droit et pas na ngai peo ebisanga ki ozaki na posa ko bala nkem. Na ndenge na banai ko mona mo amosi ozaki lo ko angelu ko uta na lola. Pena tuna ki soka zaki na likamoko na yo ayebisa inga te. Fote o na sala ki ezaki kake na bosa na ki ko benga yo. Ava ngai penza na yebisa yeba intention na ngai. Pendengo komona. O ezate eloko oyo ekoki ko bebisa vraiment relation na biso. Oyo totongi bambule bele. Na desole. Omoni mwana mwasi oyo. Ayo ke la kao penza makasi. Pe, ozali mutuse moko o akoki ko bongi sa situation. S'il te plaît, yebisa ya malamu ako sala. Na bonde liyo. Ikem. Yaya. Malgré ma kam onyo se kome l'biso. Bride Azaka na raison. Tokoti kate blessing azo avantage oyoza nango. Natikala jamais kokantana bunda après libala. Makamnya soye comme la biso biso to planifier yango te. Kende koza bilamba na yo. Pezonge pa na yo. Ecole kamalam. Na peso merci ben. Ozan de konangai. Pe okotika la ka toujours de konangai. Merci. Sous-sous. Yon nos andoki na kaza ndako. Nini ezole kana awa. Na memi mwa si nangai mama. Mais mama, mama. Essayez peut-être de inviter pasteur moko aya awa. Blessing. Ko banga te. Na ebine ngini babunda kana bitumba. Mais mama te yumugo. Bon après-midi. Bon après-midi pasteur. Bon après-midi pasteur. Ozo se pe na présence ya Nzambe. Pasteur. Ezali pamboli makasi na biso. Tokumi sana. Alléluia. Ata Biblia nanga pepsanga. David ezaki ne sengo ke kina naku ya Nzambe. Pasteur, esi na ebisaki yo. Eza na trouble moko nda kwa mwana ngai. Pasteur, nakumi na ko banga ko kina nda kuwana. Mwana mwasi wana za ndoki. Yesu lo pasteur. Ata kutu mobali nanga. Aza koutou na misou te a ko kompondo e ma kambouana nyoso. Bo banga te. Lo sambo e bongo la ka ma kambou nyoso. God will make a way where there seems to be no way. He walks
biso papa ya bolingo. Amen. Nzambe na ngai atonda nguya. Yawe mokote ya kokani na yo. Yawe yo sa asala kanzela. Biso kapu suka ga yawe. O Yesu kangula mwana ngai. Yibisangate. Est-ce que c'est solo kasa mwa mobali? Kolanda bangote. Et ça n'a pas de bakate. Soke kominoka prête. Attendez, n'y a pas de problème. Maman, je ne sais pas. Maman, je ne sais pas. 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 Maman, je suis innocente. Hé, l'on va bima! Bima! Nous sommes innocents. Nous sommes maman qui a tenu à cause de mobile dans la zone où ils ont été. Pardon. Quand tu as maman dans la zone. Hé? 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 Hé maman, t'es là où? T'es là, Colanda été. Boy. Boy. Moi, si n'a l'autre, c'est plein de pas, n'a pas qu'on boit qu'on l'a vu. Pena uti ko confirmer yango sikoyo. Nana ngwaza mwasi na ngai. OK. Ezaka kalelo nde a réaliser que za moko ya devoir ya mwasi ko lamba ka pona mobali na ye. Mena nana nzala te. Boyd. Ozo kamwisa ngai. Oza le soso boyd o te banana ko kaliboso ko sana no posa ya mama na ye. Na lobiki na yo ka nzala te. Enfin, je ne sais pas si tu as poison. Ah! Mon livre, mon santo! Et quoi ça, il m'a pas en gaieté? Je n'ai pas confiance en toi. Même pas yo. Yes! Ha! Moi, je suis souki. Et ça, si on est dans comprendre que moi, je suis vraiment envoûté. Mon bali n'a gaï. Ce que ça, c'est bon, moi. Nyoso oyo linga ke sali mate. Ah maman. Si te pena na posa opema. Excusez ngai. Hein? Maman. Mwana ngai. Na lembi penza ko ebisaka yo olongola mwa mwasi o pene pene na ndako. Me lokola oboyi penza na mutema moko. Akoki kotikala na ye. Pesima ya kobota to kene kosa test de paternité. Pona ko prouve o ke mwana na yo akosaka te. Test ya paternité? Oui. Test moko profond. Pona ko lakisa nani yango aza responsable ya zemi oyo. Et bien sûr, pour nous, nous sommes en tout cas. Et que ça a vraiment grand loukouta du siècle. White. Kasi. Kasi, moko zanate maman. Kasi, zate. Naza désolé que tu as eu raison. Nango biso banso toko fanda nandako oyo ensemble. Ti kato zela bango nyonso, tina nek bako bota. Chérie. Tu as toqué l'icône. Blessing. Un moment, tu as un homme. Tu as un homme. Hé, hey, bébé. Ok, chérie, na kuyeba, osa nesengwa nini? Pongai na moni yo,
Fonge la porte, fonge la porte. Azamwana ngai akeso mama eloko asozonga kala te tangi akozonga oyebise aya ko mona docteur hein est-ce que li kamboza problème te azali bokilo na ngai suki li kamboza li ko banga ko benga ngai te madame nenge kana ebise ke bisu ko bungi si bébé madame komite musate oza bena ngai oh madame, comment tu as été, ok? Hey! Docteur! Et bon, maman, aïe! Ah, ça, madame! Ah, madame! Pardon, est-ce que tu as mon maman? Ok! Hey. Maman! Et les gens qui ont été confirmés par Nayo, que Nazala qui est responsable de Zemi n'a été. Que Nazala qui est tata et moi n'a été. Kasi, le grand Zamba souhaitait boire. Pé moi n'a confié. Mais les gens qui ont été confirmés par Nayo,
Blessing. Et si l'on a quatre ambitions, il y a des gens. Tu as dit que responsable de Zemiwana. Tu as dit que tu es un homme qui a été un homme qui a été un homme. Pona moni ki bo mwasi na kati ya nkem pe na mwata o ya muke o esengela ki naye biso mpenza nazo kontite kotika na ndako naye ka kapona kangisa bilo na ngai yesolo ozaki no responsable ezemi na ngati o moni na lobaki yango. Eh maman, nazalaki mwasi moko désespéré. Nasali bino nyoso misatu mabe mingi. Kana kata désespoir nanga ya komeka koluka mwana. Pe na mona ki lumière. Nazo survivre kana ngolu ya Nzambe. Nkem osa mutema malamu batango ebele na banaye komeka kwa mpozo ne bilo na yo nsamba bando bikisa yo na deside kopesa vi na ngai epa nkolo pe na koluka na konfese mpona masumu na ngai Bright batango nyonso na nabande kote kisa bolingo na masangano. Nasale ki yango. Me. Nasale ki yonde na reta. Mama. Nabande kote yango pe na kati na ngai. Yesu Christu. Nate ki yango ti na suka. Mkem. Pardon limbi sangai. Naza désolé. Moli misanga izaki kaka demo. Mama, moli misanga. Allô? Bote. Mbote mwana ngai. Bon après-midi maman. Bon après-midi mwana ngai. Mufanda. Merci maman. Mwana ngai. Ça va bien yaya. Papa. Yoka. Ikemi yeyo mutu na banda ko betro solo. Ah OK malam. Oh fiancé na ngai Glory. Bino mi belle besoin de bloc belle en commun. Kasi vous dites que vous êtes un jeune. Eh.